mbote bana kimpese mbote na balandi nyonso ya RTCK News. Merci pour vos alara toujours wana pona kolanda magazine na bino Quelle Boule. To yesus na magazine na bino Quelle Boule o epesa bino basango na lokota ya Lingala. Lelo magazine na bino Quelle Boule ekopesa mepa ya bino ndeko Abigail Kiakumba. Lelo ekopesa mape na immeuble ya papa Kiakumba. Tolanda basango na biso. Na Kimpese kuna na quartier 4 humain na avenue Mambizi kuna bazali na problème na likambo etali mai. Commentaire pa ya Misha Batetama. Quartier Mambizi eza moko ya ba quartier na biso na mboka ya Kimpese. Kuna baza na difficulté ya mai eza vraiment pasi makasi. Mai oyo basalelaka eza propre ata mukete. Yango batu ya quartier Mambizi basengi epa ba député na bango ba vota baya kokotisela bango mai. Bango moko pe bazanga kite maloba na micro na biso ya Quelle Boule. Toza na quartier Mambizi. Difficulté ya mai, do mai to salelaka mai ya Mambizi, kosokola basani yango kaka, bamusupe balambela kango. Kokende kozwa mai ya komela kuna musika na source kuna, pompe awe ezate. Ezalaka nango bien te meto toka kaka pona nini tozanga mai te na bandako. Esengeli donke, baya kokotisela biso mai ba député, baya kotela biso mai awa po bapasa mai esila. Do ba pompe koto, ba pompe ezate. Kokende kolanda mai musika. Sous sango distance. Ba député na biso bo secourir population ya Mambizi na problème ya mai. Population oyo pe evota kibino. Na quartier 4 humain kaka na mboka na biso ya Kimpese pene ya église ya Islam ba passerelle topé pont eza kuna soki mbule beti mo ekuti ya koleka ezalité. Commentaire pa ya Dorcian Zuzi. Peuple Kimpese ezo continuer kolela biso pe na magazine Quelle Boule toko fanda bongo te toko continuer koloba ya malamu ya mabepe toko loba po misala malamu esalema na kati ya mboka na biso ezomaki biso awa na quartier 4 na avenue Makanga bisika wapi kamera ya Quelle Boule kene komona difficulté oyo bandeko na biso baza nango neka bozomona na ba image nzela o bazokatela eza vraiment na ete ya malamu te tala kutumbula soke beti po oyo basalela bango edindi nango na kati ya mai na salite na solo eza kaka wana eza normal te bavota na bango pe yango tokosenga pai na bino batata député na bamama député maga eza musala na bino te kasi boyokela bandeko na biso mawa pamba te boza bapapa na biso kaka ndenge na bible balobi mwana soki asengi papa na ye lipa papa pesaka jamais libanga yango pe tosenga pai na bino bokota likambo oyo bosalela bango ata pont e matata likolo soki mbula ebeti mwaye mai e matati na likolo ezate pardon tozosenga pai na bino boyoka kolela na biso yango na magazine Quelle Boule tolobaka toujours Mathieu Kaka kuna na quartier 4 humain kuna na Montfleury a mbula soki beti bandeko bonzimela ngai ba inondation ezali kosalema kuna population baleli. Commentaire. Magazine Quelle Boule ezaka kawala na ba idéologie ya kopesa bino ba sango ya mboka na biso ya Kimpese pe territoire mbimba ya Songololo. Tozaka kala mboka na biso ya Kimpese bipoyo wapi bandeko mbula oyo tuko beta mokolo tuko leka kasi mbula onko na quartier ya Montfleury a kuna sika bandeko bazali esali badega makasi kaka nde bozomona na bilili mai ekoti na bandaku bipaya kolala kuta ezali lisusu te bandeko bakomi bango pepa soki pe fleuve Congo ekoti kuna ngano toyebi te bandeko bonzimelanga mbula oyo esali badega bandako batu babimili banda bandako etikali polele bana place kolala ezali te pona nini o batru batumula pemeni ya raye panda yango nde créer ba inondation na kati ya bandaku bandeko bazozanga même bisika ya kolala na yango na moko pe ya Montfleury akuna zanga ikoloba te liboso ya micro ya Quelle Boule tozanga Montfleury papa moye te biso toza na passe mbula soki beti awa rayo ya kipando oyo baterase basala batru eza mikie donc mbula soki beti tozozinda na biso ka mbula mukie oyo banda na lamukaki 3 heures pepa mai ti siko na lembi
nazo senga na ba député na biso ya Kimpese basunga biso bazula biso solution ya ba trou o ya Kimpanda o po moye ezate o ezana ne bandeli mbula nani bani ko beta makasi te sko tango ko banda ya makasi biso to kosuka wapi basunga biso po moye ezate. Ah oui, wana boti kolanda olenge mama na biso abetaki mbonda liboso micro ya Kelbu koloba ete bakonzi ya mboka batala bango likambo oyo po boye kaka soki bakontinue boye bazokokana bango lisusu te babongise bango batru oyo batumula pene ya raya Kipanda yango ndizosala ba inondation na bandako na bango soki mbula ebeti moye bala les alite fo pongie katana mama lobia banda kopepa banda 3 heures titongo moye la les alite mai pe zali kosila te biso pe na magazine Kelbu tokobeta toujours mbonda po makama malamu esalama na mboka na biso ya Kimpese. Magazine Kelbu, toujours en avant. Massacre na mboka ya Beni ezali ko continuer toujours bande ko soko za la sensible ko tala babilili oyo te po ba retour na ngo ekozala mabe. Commentaire pa ya Valérie Michel. Magazine Kelbu na nenga impact idéologie tokoloba kaka oyo nyonso za ya mabe na mboka na biso tokoloba po biso nyonso toza ba congolais na nenga impact idéologie soki oza fragile pardon maman na sengi yo pour fanda permis na TFT pe kota la image te po biso tolobaka déjà en avance la fois passée to la kesa kabino ba image ya bande ko na biso ya Beni oyo wapi bango basala ki marche pona ko bengana ba ONGD oyo belé za kuna nyosala le côté pe bande ko na biso MONUSCO batinda bango pona ko protéger population mais ezo simbate bande ko na ngai kuna na Beni basa ko souffrir basa ko kufa biso tozo lia tozo mina population na Beni ba politiciens bo sunga biso basa ko kufa kwa sababu mbwa kwa sababu ngulu ba rebel ba kote ki kuna na Beni basala ki massacre ninge bozomona batu bakufi ba misusu michopo libanda et sali bien en terme que pardon de kosoko ka image ote zala musika télévision bakati batu ba mitu kuna na Beni ba sali makambo belé en tout cas bande connaissance politicien bosunga biso pour peuple congolais asa ko kufa kwa sababu ngulu ezo sala vraiment bien en terme que makila ya peuple congolais ezo tanga tellement belé baza ko bomba batu na Beni o kwa sababu ngulu chaque jour baza ko kufa baza ko violer ba maman baza ko violer ba papa masasi ezo ko peta na Beni na ninge parti idéologie avant de diriger bisonde to zala wana na nge parti idéologie botela bino moko ninge bandeko bakufi na bana mike bandeko na yebite to yebaka te depuis mbula nini makambo oyo kosila soki kosila yekosala biso plaisir to sengi bongo na son excellence monsieur le président de la république lité pour promettre biso vraiment oloba le peuple d'abord on lité pour na likambo oyo kuna na Beni bandeko na biso ba retrouver kimia mboka mobimba to pe kongo mobimba kimia ezonga nzoto soki musapie soki yeba yango nzoto nyonso ebeli ndenge bandeko na biso Beni baza kokufa kuna c'est que kongo mobimba ezu problème na magazine Kelbu ya mabeto koloba pe ya malamu tobeta maboko oui dit hein que ces enfants cet enfant a fait mettez-le ici qu'est-ce que cet enfant a fait pour mériter ça non les auteurs intellectuels ils pourront répondre si réellement nous sommes dans un état de droit. Les auteurs intellectuels doivent répondre à cet acte ignoble. Dites-moi cet enfant ce qu'il a fait réellement. Qu'est-ce qu'il a fait cet enfant? J'ai de larmes aux yeux, cet enfant. Dieu seul sait. Les Koubas... Kaka toujours na mboka na biso ya Kimpese na EPCPK kuna na quartier 1 école wana ezali na état malamu te bana bazotanga na ba difficulté makasi. Commentaire. Magazine Kelbu ezaka kawana pona kopesa bino basango ya mboka na biso ya Kimpese pe territoire mbimba ya Songololo tozaka kawana na quartier premier kuna na CPK bande ko bondimelanga ekolo bozali komona tukeza na mauvais état tala basala ngo ndenge ezali madofolo on dirait que tubana classe te mais kasi bana classe ne batanga kuna eza pena ba façon moko ya kitoko te ezo sepesa ta population te ekolo momeza na kati ya ville ya Kimpese mais kasi ekolo ngo dirait za soki pe wapi ata kutu na mboka ezala rabongo te yango
wana tosenge pa bakonzi botala biso makambo oyo po mboka na biso Kimpese eza deja mboka moko développé soki bekole ya boezo za toujours kozala na kati ya mboka na biso ya Kimpese ezopesa kitoko te na kotala tala kutu na sima ya kola ngo madofolo lidusu moko ezana toyebite libulu lidusu soki pe bampuku batimola ngo soki pe banani ngana toyebite en tout cas ezosala kitoko te bana classe bavandaka na mabele babriko ya rouge batongelaka ndako yango nde koma baban ya kovandela en tout cas tableau kutu donc ya kutetuka kaka nde bozali komona yango bacrée donc moyen te soki ezokoma mwana vraiment po ça zota linette mais moyen palata linette eza te po nini tableau eza nanu mabe sala yango poussière moko ya kosakana te école eza pe na mauvais état yango na tosengi na bakonzi ya mboka bosungela biso po soki botiki mboka na biso kaka boye ba école ya boye na nsoni kutu pona ko présenter que école eza na kati ya mboka Kimpese biso na magazine Kelboul tokoloba toujours po mbonde beta makambo malamu esala na mboka na biso ya Kimpese pe terton bimba ya songololo magazine Kelboul mbonda beta toujours pe toujours likolo pona kosilisa basango ya mboka na biso ya Kimpese na mokolo ya lelo toke kuna na centre commercial moyibi moko ayibaki kuna kasi ndenge abetamaki pene ya liwa yo angwalima soko yibaka kobosa na quartier centre commercial po kuna okokufa commentaire pa ya Valérie Michel. Magazine Kelboul, le système imparfait idéologie, potama congolais, plus 243, oyo kelengi, oyo kantsunga, pointe, tokotika tante, pobiso magazine Kelboul, koloba yango ne musa na biso. Oyo bazo si polba mbata, bazo niata boye, ozo mona nenge, na chapeau na biso balobi. Soki oyibaka, na yebite na bakartier mususu, mais na centre commercial, na kikongo balobaka, adi kumekave. Komekate, papa, maman, soki ozana mwana ayibaka na centre commercial te po bako bimbisa litutu tela bambata azui bambata banzete bamachete babeti ye botunanga nini Neko oyo bozo komona ye ayibaki bongo de téléphone na trousse ya batu ezalaki na mbongo na ninge parfait idéologie tangu bakangi bandeko omi bale bozo mona bango de bakolo ba téléphone ba de trousse bazalaki na chini fi moko ba wuti na bango kikepa bazo kozonga ndaku bakale bango pe babotoli bango de téléphone na mbongo na trousse na ninge parfait idéologie ne bandeko baluki moyen baluki bandeko na bango bazalaki misatu ba miyibi bazalaki misatu ba miyibi tout la muzia sasa ndeko bazali komona bazako tiafu na bambata ye akwela ki babe bakangi ye et pas ya bana centre commercial babetaka ye te babandi kobeta ye banzete mabanga na ndenge parti idéologie heureusement ke bamisusu na kata centre commercial bazaki mitema malamu babandaki kozwa ndeko oyo komeme mbangu mbala moko na la police tangu tokomaki na la police tokutani fara ne ba policier balanda biso te balandi biso nanga moko cameraman tout la mwizi ya sasa nenge boso mona to kimaka nenge parti idéologie po population a salaki justice ok et ça interdit commissaire la justice et ça interdit mingi kolobesa te tolanda bandeko bayibaki bango pe basangaki malobate ba communiquaki na micro ekel boule na communication oyo na machette mi parler yo na leke fort totika komisa la justice pona mamboka Belen ba misala la justice lokola awa tozali na Angola bino moko botala ndenge ba ligote mutu oyo yepe asali moyibi awa na Angola ba bandi ko tiafune lokola diemba bilokota azuba mbata pe makofi po asali moyibi suka ki wana pete
apa na biso na ngipese pe na mboka ya Tanzanie kuna pe bango bakangaki moyibi babandaki kotumba ye biso connaissez que awa na mboka na biso le quartier du Congo nde basala la justice ok na mboka mususu pe bango pe basala la justice botana lenga balati ye pine wana to salibonga na mboka Tanzanie balati si moyibi pine bazali kotumba ye na nenga dega lokola Thompson botana moyibi nenga zali kolela en tout cas so ko supporter ba image ote sala musika po nzoto ya mutu eza sacré biso na magazine Kelbol tokolobaka na nenga sengali bamiyibi bote yama botika koyiba soko yiba kana centre commercial te kuna bazo nyata batu soki bokangi moyibi to tika ko sala justice to zoyer to memaye na la police na magazine Kelbol EKI PEKI ya solo EKI lisusu keyo totiki sikoyo mboka na biso ya Kimpese to pe province ya Congo Central toke sikoyo malembe kuna na ville province ya Kinshasa koyeba basango ya mboka na biso. Kolongwala Mbanza Ngungu tiko kene na mboka ya Nkamba eza na 75 km kasi route yango eza impraticable makasi. Commentaire pa ya JJ Muyamba. Ya fanfare o bozali komona tozali bongo déjà na ambiance oyo ezali ko annoncer centenaire ya église Kimbangwiste awa tozali na route kolongwa Mbanza Ngungu ememaka na Nkamba 75 km s'il vous plaît. Botala bino moko lokola mutu moko te alingi raté événement du siècle oyo centenaire ya église Kimbangwiste batu bauti de partout dans le monde ba pays Afrique bauti na Europe Océanie Asie bayeba vivre bimbangu na bango awa na Nkamba nzele kanga mimituka nyonso ala kelele mulongo embouteillage moyen mutuka epusa nezali te koka mwanzela oyo ezali impraticable awa moyo koleka malonga ezali te bino moko botala loko lezalaka na argile mituka eza kosieta ndenge bozali komona mutuka oyo soki ozali na oyo na sous pression kopusana te ebongo soki ozalaka na ona 4x4 te kopusana te po rolala awa batu nyonso oyo baleki awa bakangami kaka ne bozali komona lokola ye moko pe chef spirituel ya église Kimbangwiste papa Simo Kimbangu Kiangani tango auta Kinshasa botala bino moko ye pe akangami awa na kati ya embouteillage na banzela ya mabe ndenge ezali asali bangonge ebele bino moko boyebi so mutakangami na potopoto esengaka bochimola bocha mabele bocha mabanga po abima après ba R na ba R nde papa Simon aleki botala kokota ni na kata Nkamba Yerusalema batu nyonso na mandalala koyembozana kokumisa nkolo po na santa ya église Kimbangwiste bongo tangu chef spirituel azwaki maloba yoka communication na ye 1921 2021 ya wana nzoma nzoni Tokela esikario songali centenaire ya église Kimbangwiste ezali fête oyo ba congolais nyonso esengeli bayeba ko célébrer surtout que église Kimbangwiste ezali na histoire ya République démocratique du Congo boyende ezalaka Kimbangwisme ye keyo oui tokomi na suka ya magazine na biso ya mokolo ya lelo biso na magazine Kelbol eza koganga te biso na magazine Kelbol eza nde koloba tokozonga mwa mukie kuna na régie finale pa ingénieur Valérie Michel atila biso mwa bilili wana ya video ya kitoko po bato baseka mokie Years in the industry. I don't Celebrate your 30 years. you know Hein Balobi you know Ange mobimba yangu ana. On me dit souvent que je suis n'étais pas noir. On me le répète.
sais qu'il mérite pour moi. Je n'ai le point vu, il vit bientôt des 1000 ans. Un homme me demande pourquoi. nayebi ke bosepeli mingi na bavideo oyo basili kotela bino lelo magazine na biso esuki awa na soki bosepelaki na magazine ya mokolo ya lelo ezali na lisungi ya Pasteur Sans Église Sigal pe na lisungi ya equipe rédaction nyonso ya Kelboul Kimpese pe na equipe ya rédaction ya Kelboul Kinshasa. Napesi merci mingi kuna na bandeko nyonso bozalaka toujours wana branché pe connecté pona kolanda magazine na bino Kelboul. Lelo magazine na bino epesamaki epai ya bino ndeko Abigail Kiakumba pe topesaki yango na immeuble Papa Kiakumba. Magazine mokolo ya lelo nakotika bino bongo te kasi ngai na bino soki nzamba kozonga te tokomona na mokolo ezali koya.